na santeste bataba tutika mutamta samsana denga samsana Jonathan mutamta musana ye to chiko zaki cameraman okomi chanteur ozaki journaliste okomi musicien dani ma ilo saki sport atika mama papa mo ya tata musique ko suto komande mboya ya tika suto zata o changa ba featuring ba ono sko ngolo bani Kofi na Karine featuring non mais faut pour Karine yemba tira mukili banda Up until the 90s. Bonjour très chers téléspectateurs, une Bolingaka direct News TV. Donc vous comptez toujours pour s'abonner massivement. Donc voilà, la décision de la TV parfait depuis Paris, Roger les combattants depuis Paris, Malobi vient qui n'a fait ce que moi du cas chez Dali, donc une autre autant la maille donc en tout cas, tu as une actualité, actualité. Babenga kiso mbango balobi ke lo studio za koyina niai ndiai donc plein à craquer plein balobi ke awa ne makambo voilà yango beti mbango tokutani na bientôt rayon tenge toyeba nini ezoleka awa ndiai donc sans plus tarder topesa malambo te na beko bonjour non c'est pour ouais bonjour Jonathan bonjour batutu olinga bientôt à la star leader américain quoi raye nazanga monte na chef d'orchestre na Développement Bakunga, Neymar numéro 10. Bonjour bébé Jean. Balobi kozaka na studio bilobi yona groupe na yoto ni poto ki de ko balobi ke wata za. Eza nini? Ouais, ah tu es côté la wata. Wata na vena so wata mi anchi médialement. Et la featuring teto ni ko avec no beta featuring côté na beta featuring ko beta featuring na côté na wata. Pas surprise des années. Pas surprise des années. Dans les surprises c'est ça bien. Amon pas que des choses oyo mamati. Wata mati, ouais kiti, ouais mati. Comment va nous avoir décidé quoi? Té, mais non ça. Salam. J'aime tout préparer à Ouli Mandala. Non, ça la paix bien, et ça paix bien. Ma bétango featuring na d'abord ma connu ça la bien. Donc pour participer na Nzembo wana. Ngam sala ngam banga. Mala santeste. Mala santeste. Bataba tutika mutamta samsana denga samsana Jonathan. Mutamta musana ye. To chiko zaki cameraman okomi chanteur. Ozaki journaliste okomi musicien. Ba côté musuba lobi ke ba to beta ba chanson ba featuring yango pe yo pe koto yo. Oye na ko beta mo featuring ko sala mo. Non, nga featuring eza non le lote. Eza ba idée quoi, eza ba idée. Donc watu on un album nami Ange Midemo. Bato baza décidé to yo kana travailler. Chaque jour toza ndia yawa. Abeta maman na généré. En tout cas félicitations pour la wata. Vraiment ça nous occupe très bien. On a ba musicien na orchestre na ye. Toza na pour nous soutenir yeto. Surtout nga pena viendra. Nazana pour nous soutenir. Pour rejoindre la biso wana viendra tenga to yeba actualité ya mouvement na non ndenge. Ouais, mouvement na ça va. On a préparé. On a dit avant de beta ba concert, avant de ba production. Et le côté na mona ki ba musicien ba cholo ngona maison mera wa so ki bouton ba beta kemes moko na banda ba je mawera. Mo misu na mona ki ba cholo ngepa wata bazo ma ba je mazaka na maison mera. Ouais, ba moko exacté. Amona série moko bibi mikolo bina filé avec son lufu banzembo ba famille a cartonné fort ba beza siko na mitu na Angola. Vous comprenez? Donc nga vana beta conseil ko ba banzembo e bandeli tisuka na tante kana utaka pa kofuna ta banzembo kofu na utaka BCBG ba misira ba banzembo jibe non mutu na biso ko banzembo et puis na osala mama na couper décalé OK na ora na système ba rafati na kena ngona système ba rafat mais propre ya maloba bien ya danger ya suka on a toujours na rumba na biso to nengeni ngana beti rumba ya danger musique congolaise la rumba OK na yeba nzembo lokwa ba Jean Ketala na yeba nzembo lokwa ba Mireille Mathieu ba Saint Valentin na yemi ba nzembo ya ba Gisèle Tati titre en monté biso spécialité na biso za ba rumba te bikena so rumba et que c'est bon automoni chanteur na biso za na okaki habité déjà. Donc c'est bon déjà. Mais ce que nous avons le bawana, ok, nous avons un innocent,
bainonce babeta misiki na bango na bandenge na bango misiki ya bakati yango 5 mois 6 mois YouTube eza misiki te YouTube eza misiki te soki bavie bongisaka bato ya nde bakeni pia na babonga nde bato tu internet babonga nga na beti mama na coupe dekale maloba ya kitoko na beti pena kuluna aba kuluna aba obitu apa makuna makasi na vila Kinshasa kuluna toboyi yekola métier pour avenir na yo tika kipomba ndeko za na china te mbano na yango liwa mbano na yango boloko pour na 40 na 50 na 45 osa kuluna te okoma parent to pesi conseil ngana beta ba couper décalé ba fantir te ngana beta ba couper décalé ya ba kaka bela yoka Jonathan batu barobina pena nga pari lo belangelo kote nga pari na kobe okepete sangelo kote belangelo kote je suis né à Kinshasa grandi à Kinshasa naza mwana ki et ça là moi c'est bon te maman na ngana père na ba kufa mona parité ba bien ngote maman na ngava kufa abetela yoka maman na ngava kufa abetela ba sola mbandaka ya parité ya Lyon te ya Londres te totanga na lobi mutu nyo savoir que poto te mais que poto sani ba stema ino ba ndenge na bo faut que ne ka Paris po bato eza il faut mona ke no betaka bilo mo pas danger eza il faut sono keno ke pona musala na so bazela kuluna aba kuluna aba yekola métier pour avenir na yo tika kipomba ndeko ya couper décalé ya mistake toza koteya bakuluner bayekola métier pour avenir na bango batanga pe kelasi lobi oza parent aosela mwana des fois akosine bita mwana toboyi banzembo kaka non nga bakoupe décalé ekoteya bato mutu bana bana bi te no te kisizoka bi totika kuluna no toluka nayekola métier tikanga bamakambo bamisiki ya ba 1 mois 2 mois 6 mois sili nga na obeta abeti ba na ya akeso na Diamond ba bi ça va et côtier Paris OK na sana nga kuna ti asala makambo na akende na soko osama mune ba inoso nandi nga kisona nandi mawata beta rumba congolais nandi ma inoso nga kisona atika mama papa moya tabeta musique ko soto komanze mboya ya tika soto za temps comme ba Willy Mandala ya tika biso toza temps witie bebongisaka motu te bato te babana na witie na ma moto atonga immeuble te namona moto atonga ndako te bon azwa na ye basuccès tu ya ye motu yobi inosanza succès ok stade matière eza na Kinshasa akobetango kofi atondisa pauvre papa yemba atondisa pauvre mene atondisa jiba atondisa wera atondisa stade matière tango wana yo moto ala succès soki auti Paris auti sa stade matière wapana ndimi bino bosaka na basuccès bino bosaka na basuccès bien jour balobi na minute oyo banda les a tombé banda les a ruina songi eza na banda na comprendre TV eza ni balobi ke nani singila ndeko na yo mais na auto tala émission moko fille moko boabimi na atana Afrique du Sud en tout cas DM mo compte le blog moko bongo na Afrique du Sud en tout cas asala na chaîne moko eza nani ya Karine en tout cas na tinela ko lien mona liango na mona na qualité puis en tout cas débordé à l'objet n'importe quoi. Bata bon rôle bani pour là-bas. Neti loko ndengo. Neti mwana na ozolo bana. Sana Nicolas ouais, la chaîne Nicolas. Sana Nicolas Mokonzi. Na yebi ete na kotika la koyeba ete a fini le bi bien jour za la mobali bien jour za na cancer bien jour alors on a mabele na taki pena na sisi ke émission on le bi pena n'importe quoi pena belé mona. Batuti ba tshaba commentaire na mabika zo kosa. Na mobali tanga na mosi na sexe basi. Nana sexe bas lakini leo ngona moi c'est salité bon une fils très ça habilité gagner na ba système ka Karine mais to linga pena to innover quoi est-ce que Karine a fini de fia na finga
as Karine to asaka ba bes na Karine ko finga ngabo a débordé ye fianga squad débordé Karine e binga de a aset a pecha na zakana fa na est-ce que Karine mo konja ko finga ndé finga alo bini bino bela sala succès na sakuna ko tuté mala sina sambo kala ba finga kala bien mon coach en tout cas tu respectera batu oyo baleka liboso na Nicolas Mokonzi ouais en tout cas photo respectera baleki liboso na biso batu oyo bazmona mokili ba oyo bazana expérience en tout cas na sepela ite na ningo kendaki pena au démarrer en tout cas na sepela ki na hotel en tout cas prochaine émission na yebi que répondre prochaine émission pena soki oke na ngabo en tout cas ngamo pena na selo pena na selo pena vie na selo pena émission pena ngamo ko on se le pénal mission ngamoko déjà ozwa ki déjà moto ozwa ki déjà na maniqué semaine passée au moins date de kenda ina yo da wana da pena ba vangu en tout cas so continuer à bouer to kenora ndenge ko lingo kinela biso wana en tout cas yango wana donc bien jour est-ce que ça pena ya solo za bandeko na singila to bandeko na ko ba bien yo defar no ba batu te na ko ba monta to kole ki ndeko ki mukolo pena ezalaka ko ezalaka peko ezalaka koko na ngai kunguniko amema koko ya basingira na Kinshasa bauta bakomi oyo aboti bamama ya basingira oyo aboti bapapa ba Igor Balu c'est mon cousin famille Siluvangi baza bandeko ya koko na ngai kunguniko bandeko na ye propre papa aboti Siluvangi na papa aboti kunguniko bango nde baboti bana bango donc tout ça bandeko na de faté singila c'est mon frère mais ayiko yeba ngo pe kala mingi te bandeko na nga bazana bandal wana mama be saloma be mabe ne sirinde saloma be ne mteko bisanga ponga na mabe na yebe banda kala kuzina mabe yebi o yebi mama singila te ndeko na ote Igor Balu kutanga za Kinshasa mabe mtame manga pa Igor Balu ndeko na yo famille donc bakuta bakoko na biso donc tout ça famille akila moko en tout cas na pesi Igor Balu mbote singila mbote moi c'est Igor Balu mais 30 na pesi mbote tout ça pena même akila na pesi mbote na Kevin Parfait depuis Paris na pesi pe mbote place aux réseaux na biso bien reçu les combattants na pesi mbote balobi beki mbote na eux tout cas donc voilà vinjo balobi affaire makwaka ezani ni affaire makwaka to yoka makwaka ezani nazo konga na bipa moto na yebi ngote balobi zo yoka makwaka to yeba te ezani nini ngapela yebi te na yebi komba ngote ngapela yoka ngoka deuxième mutu ngo ya de bleso deuxième mutu yo na ngade ok en tout cas bolobi qui vinjo balobi affaire makwaka yebi ngote donc voilà affaire il y a chauffeur il y a na mopao pas comme le niveau dernièrement on a qui émission en tout cas va déborder apparemment place via Sombaki mabele parce que là il a monté Kofi a somba Kofi va obligé ya somba Kofi a sombi mabele te Kofi azana poto botika kosala polémique Kofi akundi chauffeur na ile A7 Kofi midi aza kwa Kinshasa akomona famille et puis makamoni ya mama Kofi na mte eza makambo ya l'état bato balakisaki minduki ba poursuivre bango yebi yango makambo eza maboko ya l'état kufa bomi mutu te depuis avant na coloquer sur plus de 20 aboma était lelo nde aboma coloquer makambo eza Kofi te eza makambo ya l'état mais famille et lobby que asombela bango famille na bango ba obligé soit somba lupango bato bakosomba lupango eza Kofi lo midi te eza l'état baja wana mutu baiko kanga ye baza na infraction makasi babisaki minduki Kofi bomi mutu boye ta so mapango soki osomba eza kaka la soma munene lekaki chez c'est obligatoire te compagnie ngazaki travailler travailler na ye c'est tout c'est obligatoire te quoi donc ninge bakanga na pesi Gigi Amnas mbote moi ça tout roba maman na Victor Abraham na pesi mère ali ya mbote na pesi yari fina mbote mbote na pesi sanda kaza di mbote tout roba maman mi ya baonyo so Richard King depuis Montréal et Yangoana balobi Merlin Mayuma depuis Afrique du Sud Joël Mamoka depuis Afrique du Sud bango tinabino donc voilà vinjour balobi nani kokanga bino ba artiste bongo eloni bogolo bana l'état congolais asala po to mona ki ba vidéo est circulé qui ya vie mo pa ezala ki bate bel ba sepela ina ngote
artiste pe belé ba sepela ina ngote en plus kota la ndenge ba ya okanga bino artiste vidéo ndenge tamulaki ilo ni bala l'état congolais ça la bino kona Kofi azana mutu président soit la président Joseph Kabila Alexa ba médaille ils ont pas ordre de l'opar Kofi azana mutu nanu boko kanyala mi pe bongo te aokina na epete Kofi azana mutu boko tina ramu moi ta greffier moko mais les convocations en rien pour atteindre avocat ba respecter biso ba artiste na mao eza passe na mao au moins ba kanga Kofi même pas 20 minutes ba tika ba ça le ngoni eza bien te l'état fa tele mena biso ba congolais respect eza pour na ba artiste eza pour na mututu ato kanga mutu na ndako mandezala obi eloko bo na Congo ko ba marché so ba na parquet ba nga kopesa convocation maman ka mandat d'amener ça et ça la raté non na mona kana Congo et ça la raté faut monter la convocation on sent encore présent Fati atela so makambo OK bien jour ba lobby ba featuring ezo kende belé ba lobby Sarah Fiona beta wa featuring na vie mopao ba lobby pe Karine Mokondi pe ba ya pe na studio et ça le ndenge ni komona bato wana tout que ba beti featuring yo pe no zaki mwana ndako obeti featuring na VT babi ya mwana pesi yo pena moi position au kende côté ya wata quoi oyo komino mikolo komino mutawata ke nazana Kofi na kutika Kofi te kuna kare tika jonte nazana Kofi mais babi oza souste na zongi na nga nga mna longa nga mna zongi poko fa bengana ngati Kofi ko mona lobby la ototala kala lobby ya babi ozate olongwe nga mna lobaki bana ba lobby Kofi est-ce que mon papa na akolo bana lobby ba chebi no ne mal à l'aise babi ke Karine chebi no mal à l'aise ya mo ba chambre na mon frère c'est belem tamta la chambre na Karine chambre na ba chambre ko bombana na Karine bo Karine ko bombana na Kofi to sa do wane Kofi mo ba na biso mais yo lobby ke ye chambre na ye pe chambre na ya bana papa ye pe Karine na continue famille Kofi ko tanga Kofi limbisaka na ye uwe rasoni kuta limbisa nyama ko na finga afinga mapata ya balimbisa kaka aza petit sœur asengo limbisa ko fa limbisi nala ndime ke même Kofi fali ba ko so ba danser so ba lo ba Kofi mais ba masuba le ba na Kofi ya tika ngamna lo ba ngamna zo mina mo pa olimbisa ngo toza famille 33e anniversaire à quartier terre toke pa sa fille balobi ozongi mais kuna nde ba pesi bini confesse côté na mususu yo siko esalo ndengeni po ba bi kuna ne makambo kuna ne mira za mingi kuna po beta featuring ko beta bango featuring na bango asa ko ntemanga na kana Kofi ko ba on yo ko forcer to za pena ke uza naza na Kofi na mon père na Kofi lombi. OK en tout cas bino tout balandi à Direct News TV pour suivre information qui est jour à lobby que non azana na mopao donc voilà nolinga chanteur na biso aza awa ce qui moyen ozali abetela biso moi elo moi mokele temps respirer moi mokele à se présenter puis abetela biso moi elo pour moi lezo bakumba lezo na bino animateur donc kala mingi te bozo disque na bino to bozo zela banzembo na bino déjà binzo rosa déjà promotion oui banzembo Ketalof to beta Ketalof to indi Giselle Tati mama na chant boyoka ya Willy Mandala mama na chanson boyoka Kasavu merci Makiadi solo Kasavu mama na chant si vous peut-être mais maman la chant c'est Valentin Mireille Matine la plus belle femme du monde aboyoka et non c'est Pesaya Robi Vemba esprit en couleur Jachat Pagna les gars de triple nationalité la c'est si bino to bolinganga quoi OK yangona quoi Willy Boma Willy Mandala Boma l'amour n'a rien commis divisé espoir n'a rien comme s'envoler dosé na ba blessure na ba câlin sentiment ngaye nzambe isowa ye bilengi nanga Willy Mandala sentiment nga amour n'a rien commis divisé espoir n'a rien comme s'envoler dosé na ba plaisir na ba câlin sentiment ngaye
Beauté na yo ya pamba ozo comprendre te oza angelu. Lèvre na yo ya monoko esilisanga posa kolia chocolat. Soyi na yo ya pamba eleki ba boisserie tuna qualité. Boisson na ngai Willy papa. Boisson na ngai mandala soyi na yo. Yenga ye. Ya Willy soyi na yo. L'effet de ton amour est plus que mes lèvres Willy. Sans que nous autres, nous avons na miswa Willy. Mais évitez vraiment ya Willy Mandala. Parce que na Zali bonbon ah susango. Zali bonbon. Donc veut dire nzembo eza ya eza signé nani comme eza signé nani nzembo. Willy Mandala. Yaya na Eric Mandala. Babi famille Mandala ne makambo. Donc balobi la team Wata balobi ezongi lisusu po. Bongo kufaki zala. Balobi Karina moi babete. Azafi un programme. À quoi ici orchestre comité na c'est pour balobi. Bon orchestre wate quoi qui? Orchestre mteko ya kasoka kufi. Et moi le bac qui no fi wana ala lisa orchestre. Na lobby hein. Le bac ala lisa orchestre que non. Et tu moka sana wata ne makram. Mais même malchance. Balobi que yo lobby que a même malchance la team Wata et là qui lui moko loko zuma kama on veut dire que yango ba makambo mo bani bobeta Afrique du Sud bobeta Brazza bobeta Paris ba programme na mineza ndenge ba programme c'est bon to ça na mi ange vidéo na studio a tout ça na ndiayi après on a 2020 le scandale na mikile ndulo Wata bobeta na ebité mais musique yango ezongi te ko nana ko banda pena bobeta musique na eza muta banda te muso beta beti kaka eso ko kanga muta banda muta sala boyaya. Ah, bon, tu c'est le côté, Congolais bana sofa musique bambe sofa musique ya kofi ba musique ya fali ba musique ya Wata ase le côté OK tu ana Depo banga yi ayo banga bokecho ya lobi ke no ninga zawa na epena simi masolo ya mbata fa ni kana kuna potol ba bilo ya lobi ase le côté ni mundu kini mbeli ya zana moti musala bibongo saini ase le côté donc veut dire que héritier mutaba na masolo ya ndule ezo kipete mutu nyoso beta kaka ya teke mutu banda mutu mwete tika ba polémique wana artiste to beta beti nega o beta na décembre ka yo novembre ngo ka so beta janvier ka ba mande ba programme ndule na salle ça va aussi ba mouvement na biso ba mouvement nya sur na mo besoin ba sango na mo besoin o ki yango moi question suka bien jour atoyeba au lobby ni na featuring so ya ba lobby bien mon pas so beta featuring kalatina kare message nous donne moi les lobas pour pour na Sarafi no lobby et beta c'est bon Vindo pesa biso question veut dire que maniki azara teti et pour balobi que yo na miso Vindo alingi sur polémique ngana kochika polémique balobi na zo tuna yo lobby que on ngana mta polémique wana na limite wana na kokota ngo tuta kota ko tanga ba featuring ba on osko ngo lobani Kofi na Karine featuring Yébité, na yébité. On peut que aussi go cartonner, rolongola peut-être. Non, mais faut pour Karine yemba tira mukili banda. Tout est la banque à politique ngo kupuchanta. Ça va en tout cas très chers téléspectateurs, Bolandi binotu question botuna ki biso. Et on te poser une journée en tout cas. Ça c'est peli ko za la en tout cas mot de la fin pour na to si ça. Ouais, mot de la fin ça va faire na Jean-Jacques Pagna Pembe Bougar à Genève. Vient dans un robi voit display en couleur. On balo avec qui Rafin Tumba na kitoko. Rafin Tumba yo keba kana ba petit keba. Obi yo mo ka fait 3. Balobi ke asali mo vidéo mo ali ke no via mo na libembete. Et puis que Rafin Tumba respect na Kofi Olomide camara na hota. Comment on sa vidéo na banina holo bano Kofi camara. Kofi camara na yo Kofi Olomide. O mo na Kofi muninga no mo ko mo Kofi camara no après pour o mo na ça que ça sous featuring na. Rafin Tumba. Yo ba kufa mona bi bembete o mona kana matanga yogote di de yogo kaka matanga di cha rafacha o mona kete mama la costa o kufa o mona kena morgete
mama na wili mushie na chokufa mona kofi na morgue te morgue bato abangaka babe na biso na ngalima na morgue mona kofi olo mile to mona kete janto saka wana buni ka fitu mabono ngo sa sikisa na koma kofi olo mile bomo lo camera na bino nyama mosi pio mosi goûter eloko tuna kichase tuna Turquie eke ko tuna kata Grèce kala to ba bala nala ngo bala mosi pio bongo sala ka moto azimo bali kala ta to bala mo bala na yebite asa ayebite eleki na page ya Facebook mama sala base mama ya base taba ka fitumba fra mosi pio bongo na pasifia na ngai Claude Sola ya Clarisse Makonki Mambote nakasa vile en vex wana ya putu de ya lola Chantal boire maman na kacha itaba refi tumba mosi kitoko te mosi eloko tuna kitasa comme na kofi lo mide kwa camera ah boti bana zaina bana babocheka baboche saika rafi babocheka rafi tika ko sabe mission bana so ni balana kina bango tika ko sabe mission kofi ya camera na wote kofi ya camera na wote akokipe ko linga ha opete moso kwa hiyo atolo ngoni kala sa kofi ya so wote papa o mokonjo wapi au bete na no mokonjo wapi au zote au ligate uza pio apio ngama wiki sizo kana lekyo na moto ya solo nga moto moko nga vrai chéri donc son meki kangami ano c'est là non qui nga na pas mkie nga na mkieti debla zo ebisi bona anika nga asokola nga ye donc so azo sokolo le sai mate yo mona ngo asokola nga nika nga mkongo apeti nanga na ba system pe nako akonika te mingi ba mfutu mkongo siko na seulo sala nenyo kanga eloko to na saka boye yo sani vienzo moto batu amo mona pa ko balu asa petit frère eloko na ye ya mibali devanga eketele matele sala te ata mobali ata sa mobali elala pongi ngape nini njoto na ngai eza na itona toto idete so na sokola ye mutu akotaka na Benoir na salle de bain na va na Benoir oni kanga mo kompo mo kona kokaka munene ko chabo na kokaka te yenya nika kanga mo ko na mona ba vejo esani sa anika abudu sama garçon de chance na Lyon Francis Dibaya respect biso na ba Francis vient am so watami ange mi de monte OK poto ça me vient sur la poto héritier et ambali boso na ube na mona musique na kenda poto te wata o memanga ezala te ama botanga ye na OK poto poto tulani Paris tombé na ko sape wata na passeport en sala kolia na nga wata kola na nga wata bilamba na nga wata wata muta tembe sili jiba memanga te fale memanga te ko fe memanga te na souffrir na ndule wata okata film vide film njora mona poto bana poto bomona njora fie njora mona bino wata babine tembe na souffrir na musique na so na souffrir na nyoko mina ba album ba fali ba droit chemin na bo na nyoko mina ba shibe piana na nyoko mi 5 ans la souffrir na Afrique du Sud ezaka shibe tela ka septembre mutemba nga septembre ve septembre la nanga ira choma mutasela ma mutu ba futela nga billet na kesa publicité septembre ezaka shibe tela tokuta na shibe nde kuna watanda kati makambo na so venjora so kende boko cha do kate to kende so na wata tembe sili venjora so kende bokuta na fa na mwana mabole ko pa que sexe mabole bika vito okuta na mabole ngano ke poto ko banga te kaki na banga yake na nzala ndambu yo pam so ke nzala biso wata bi Air France wata bi Air France et puis nous en première classe babe ça na mbedu non na mata fia poto te na biso mais Francis zo ngo la te na kolela nga pongi wata bi ngane to na première classe badiba ba Francis na sima ba fina na kuna ba sala kuma biko taba ngana mata fia ngote na bi nga fia ngonde zakati ba Air France wana ba mikili wana na mata fia na kena Nigeria na kena Mali na kena Angola Afrique du Sud ngone lobby na mata afia Pointe Noire ke Brazza Pointe Noire mais Air France na sabena wata ne makambo paro tembe sili
bien Jora. wata tala Kitana na France naza na première classe kokitana nga na France eza scandale mundela kotuna c'est qui la dame là bato bakota bilamba komona vie nzo mabala kosa quoi ndabola apa balobi mabala kosa ya pota kosa nga chateau rouge ke mona vie nzora nga matongi komona nga nakobanga mutu te naza likamba mutu te boketo asanga eloko te bembeno boketo yoko azosangani na poto boketo ye président faci azokita France aza na Paris totala fondation bemba boketo zoba mobali tala nakutuna kobeta boketu mokono ya poto boketu nga moninga nasala omona kangi likofi mwa mwasi akanga likofi mona kangi likofi mibali moninga je suis garçon raté boketu ofingi Tshisekedi turo ofingi Vital Kamerhe yo bayebiso Vital Kamerhe azaka Rwanda bayebiso président Joseph azaka Rwanda okesa ntime président Joseph Rwanda président Joseph amwa pa musée mwa pa Laurent amwa papa Laurent amwa pa musée amwa pa Laurent amwa pa musée ça va dire mon yemba Fatia Camara non Chilombo Tshisekedi azoya Paris mama Clarisse Muyembi mama Fofati mama Beton boyamba président azoya bokeso moninga jour encore moninga oka sangona ngati ya bokeso Vienjora koma kanyama nako kata bilamba ne bokeso nako beto na matonge na biso bokeso yo niveau nako beto na matonge olapa ke balo bokeso betanga de ko sima to bare ko bare ye abetanga te bokeso no bete mabe abetanga te je suis Fachi, je m'appelle Kisno Tshisekedi Tshilombo Antoine, président le 11 novembre, président à Paris, à mon abino, mon président. Les classes au fêlé, Camille Téma au fêlé, Kouro au fêlé, hôpital au fêlé. Président tout l'année. Comment ça a wifi au fêlé? On appelle comme le roi du Congo. Élection Zaki. Santa Tumutombele. Et puis président tout l'année. Classe good. Ndako mo 4 bana. Ni vali ba 3 kacha. Bona no Fachi tout l'année. Carton soso. Saki alo so ndako moko moko. RDC mo bimba. Donc veut dire qu'il y a un autre pété qui na $100. Président Fachi décembre président le 31 décembre. Le 1er janvier. Bimisa bra Congo na balabala. Bimisa balabala balabala to me ato langwa. Roi du Congo et Sili Abou Pia. Ville Kinshasa calme. Bon on est au Sokola ville Kinshasa. Gouverneur na biso. Kinshasa Bopeto Zalati. Respect na Fachi, respect na gouverneur ville Kinshasa. Ngobila merci Kinshasa Bopeto et partout Bopeto. Donc merci na mi Ange Midemo. Héritier watani makambu tembe. Bino ba pesa badase na obeta ba concert. Watana to pesité. Tango to pesa. Tango to ya Paris. Wata tulangani. Sauter comme Mamoura Stade de France. Sauter au Parc des Princes. Stade à Paris Saint-Germain. Teni atango ba yoka mi Ange Midemo. Ba ba démoné to bisa on ba Ange. Voilà, tous les gars qui ont clôturé l'émission là, Bino Balandi à Direct News TV, tu peux sinon Bambo, Télé. En tout cas, dans mon DMC Agency, Azana Afrique du Sud, Bino tout bolinga pour soutenir l'œuvre congolais. En tout cas, Azana jeune africain, voilà, Azana jeune congolais, pardon, Azana Afrique du Sud. En tout cas, BMC Agency, Azana Afrique du Sud, Bino tout bolinga Afrique du Sud. Sur le mot Zabilama, qui toko bolingo de chaussures et qui toko pour contacter BMC Agency. Donc on peut savoir le numéro de contact ils allient plus 227 06 85 14 20 54. Pour Bandela plus 227 06 85 14 20 54. En tout cas, vous contactez pour nous avoir la main bien, pour nous avoir chaussures à bien. En tout cas, donc voilà. Claudia Kiss Bambo te place aux alliés, donc il est te développera. Venanga Alain Mouyi, en tout cas, venanga Alain Mouyi, venanga Boga, Bambo te place aux alliés. Vieux Guy, en tout cas, toujours soutenir Petit, Nenga et Zalara. La PSI Mote, la Kevin Parfait depuis la France. La PSI Arnaud Zola, Bambo te Bélé. La PSI PDG Will Coffret, PDG, donc Bambo te Nabine Bélé, donc voilà. La PSI Sousumbote na Sharking depuis Canada, Bambo te place aux alliés, en tout cas. Bino Balandi à Direct News TV, en tout cas, j'étais vraiment content d'être là avec vous, avec votre invité
Vienjour, en tout cas, on se retrouve à la prochaine pour le prochain rendez-vous. Check. Merci. Up until the 19th.